Ah. Dieu me voit. Banda banda ba stade ba ba artiste tout ba beti ba martyr natikala kotala stade moko te natala na yo otane na retard montage. Otala ba montage mais bino boyebi ba artiste basala ba piaka. Olela nga nazolela biloko ya nzoto na ngai. Nga nazolela jeje jeje ya vua motema ezobeta miso ezomona solo lemo na ngai opesi yango epai ya nani yaka to baluka na mabelelelelele sheri totanda liputa tolalalalala Orize ya kola bolingo ekomeli nga malere nzambe ekomeli nga bolingo ekomeli nga shete ekomeli nga bolingo ekomeli nga bolingo ekomeli nga bolingo ekomeli nga jado fumwazlande bolingo ekomeli nga malere nzambe benga Stade de Martyrs Le 25 décembre. Natikala olanda. Natikala mpe olanda te. Donc stade de Martyrs nalandi eza ya Werrason, nalandi concert ya stade de Martyrs ya Koffi Olomide. Oyo na kolanda na kotala te ntongo amona oyemba ezalaki nasepelisa bafanatike na biso bagolois oyo ya biso moko eza na plaisir moko na vi nanga mobimba donc nayebi te tondakanga motema e kajude kolongo komisa ngai kizenge soki asimbi nga nalengaka ndeti na ye mokongo na ye koma diembo oyo ngai nadiembelaka libumu na ye soki nalaleli yango bandoto pepe kaju de kolo esengo etondaka nga motema ntango nabanzaka pasatui impression ya plaisir lelo nakomi na ngai concerne otelisi nga miso ndeti moto amesana na ekolamba nakonika joloti nini lobi tozalaki oseka monamu osoje eminye epa na yo kuna soki bolingo esili ye yanga bolingo eza nango nanu kaju stilo ate esali rature na feye papa na ngai nanu nayoka te basilani. And now for my next number, I'd like to return to the classics. Merci beaucoup à vous tous vraiment d'avoir renouvelé encore la confiance dans votre émission Buzz, une émission présentée par votre humble serviteur Dan Mosengo, le cardinal de la presse. Je dis bonjour et bonsoir à vous, ça dépend de l'heure que vous suivez cette émission Buzz avec Dan Mosengo, votre humble serviteur. Vous n'êtes pas encore abonné sur votre chaîne Top Africa News, je vous demande de vous abonner vraiment massivement. Le souci, c'est de vous informer. C'est pour cela que vous m'avez demandé Rizé Agola. Il est parmi nous l'invité de cette émission. C'est bel et bien Dan Mosengo à la présentation. Rizé Yagola est l'invité d'aujourd'hui. Je dis merci à la grande équipe technique de Top Africa News. Là, je dis, je vois directement le technicien le plus beau, le king de la réalisation, derrière la caméra, Messi. Lui, je dis merci par rapport à sa disponibilité, par rapport à son savoir-faire. C'est grâce à lui que je suis chez vous. Pour ne pas beaucoup parler, je dis d'abord que abonnez-vous massivement. Et je dis bonjour aussi à mon invité, Rizé Yagola. Bonjour Rizé. Bonjour. Bonne santé. Ouais, santé, très bien, par la grâce de Dieu. Ça va quand même. Ça va quand même. Martin Azio n'a pas Azio Ouais, t'es. Donc, le but, c'est que déjà, on a une parole. Donc, c'est ça. Déjà. On a été, en tout cas, faisant plein de la pression. C'est le chef de ça. Merci déjà par rapport à ça. Comprenez déjà, nous sommes à la répétition de Ferre Gola, Jésus de Nuance, Nika Bolomina, l'homme du stade du Martyr. Bientôt, vous allez tous CP là. On sera là en direct dans cette émission, toujours Buzz. On va voir, on va suivre le concert de Ferre Gola au stade de Martyr. Mais aujourd'hui, nous allons parler d'abord de Rizé, hein, parce que c'est une star à part entière. On va parler de lui. Rizé, on te met dans actualité. On voulait d'abord parler à carrière. Eza bandi musique ndenge nini, eza bandi yango wapi. Rizé, Rizé, peut-être son historique, mais Rizé à vous. Ouais, Rizé à vous, ça vraiment chanteur, on va bien formé. On a aussi dans l'école de dimanche, donc on a vu dans l'église, donc ça dit ma mère, ma femme, ma père. On a Rizé, on a Basero, on a Rizé Kakesi. Kakesi. Voilà. Basero, on a moi, on a Mouki, donc on a des missions autour de ça, on a la photo. On a ça, les alata quoi. On va télé-réalité. Là, ça vraiment moi, on a Ekodine. Donc on a beaucoup de monde, on a beaucoup de monde. Donc Lionel ezalaka mwana classe boye oye nciki boye otangi première primaire seko deuxième bateli mwana marie mama quatrième donc sabina ando leka petit lelo moi juste de danse mais nayeba na orchestre soleil wana donc na orchestre soleil wana tozala tozala bachanteur ebele oyo bazalaki na baorchestre mosusu ndeti masanga yema tozala na ye vraiment depuis soleil wana ba 3 jours. Donc ti lelo avoir capacité na ngai elekaki makasi nga déjà na longo déjà na tikala bango na bavision na esenga nazala bongo. Donc ti lelo lelo mpe baresultat makambo wenge mama wenge esila kala. Mama wenge wana orchestre wana ya te na biso esila kala. Donc tobeta ezaka na parcours na yo. Voilà, donc mais na parcours depuis totaka na église après lotoba musique bona sasa bongo mpe mwa mpona. Bon, moni ngai premièrement nanu papa abotanga aza musicien, abeta musique oyo ya mokili. Lelo ase retrouva pasteur, comme abetaka bachanson religieuse, azala grand chanteur na orchestre bien na biso bosi ya na grand-père. Donc ye azala papa abotanga azalaka penepene. Nayebi ke so natangi komona bapere oyo akala bandoka misika kala bayeba ye. Lelo ase retrouva na bachanson religieuse et puis akoma pasteur. Ngaka nazwa lokolo quoi. Donc c'est à dire nayebaka ke un jour natika nzambe oyo yanga te mpona osela moni kana osala business. Donc c'est à dire bato oyo bayembaka miziki ya nzambe na biso bato oyembelaka bamokili nde balobaka. Donc toza ndenge moko. Donc c'est à dire tant peut-être ntango mosusu etambola nga na moto ayembelaka nzambe par rapport donc na spiritualité na etamboleli ndenge nzambe mpe asengeli biso totambola bato. Donc ça dit ntango mosusu na badimi onga natiaka, ntango mosusu mosala nzambe wana natiaka te, ntango mosusu ndenge nzambe alingaka nga natambola, ndenge alingaka moto atambola, ntango mosusu frère wana ayebaki nga alinga na te mosusu atambola. Donc ça dit naza na nga musicien mokili nabetaka, mais na respectaka vraiment baloi na donc ça dit voilà surtout surtout oyo balobaka oyo Moïse atikaki. Donc ça dit tikala vraiment na 10 commandement. Rien à dire. Donc par rapport à ma chanson, voix na ngai nayembela nzambe nasala. À part ça, oza baquestion moko personnel ya baquestion bainvité baipesingaki na question misi yango ozali ezemiste, mais peut-être ezemiste yango ya bamédia misi ezemiste mpona wana ti mwa actualisé idole na yo na musique. Nabandaki yokola pepe kale na bakora, nazoyoka ye, nazoyema na chorale. So navandi na mokili nayemba ya pepe kale. So nazongi na kova, nazongi na fo normal, mais na ndenge tovanda ata mosu na bamaster solo mwa bandi koyemba, namoni lokola ndoto maswa matiki libongo. Natuni mpe na bandeko bangai, bayebisi ngai totiki kini malebo. Natombola loboko mpo na pukola elamba, napesa mwasi na bana mbote. Kini natiki mbandaka, nga na kokende kotala bandeko. Donc c'est-à-dire nazwa ye, nakopia ye mwa ndambo. Ntango nalongwe page na ye, naye soki nabendi lepage nga navanda na déjà mwa moke, grand père oyo makila wana. Toyoka yango te. Te, bon, eza nango facile mpona kona te. Développer nango te. Sur au départ, sur lesquels pratiquement pas pas de la Iwanga. Il n'y a pas de Bon, par rapport à avantage, saison wana, tobande kovivre bavision mpona te esila etosela te. Alors ozwaka temps, nalobi te ke orchestre solo eza place. Donc c'est-à-dire niveau wana déjà tokoma koluka place ma ezojue kuna, tozogalia baeyi bato nani yakoti na bilanga, toyoka babato sikoyo nga sikoyo natala. Ozala mpe mwa ligne moko. Sikoyo bacapacité nga mpe mpona yembaka lokola mwasa wana. Donc c'est-à-dire na bandele akoenvie bato bayembaka bien na place te kola mpina ye moko no premièrement Jesli. Donc nakanaka un jour déjà, donc naotalaki moto. C'est le moment, donc mpona ke nazwaka temps à travers bachangement tout correct, à travers inspiration, travailler improvisation. Grand prêtre Jesli Niance, moto ya yambo, champion d'Afrique, donc aza na pesi ye bamoto. Nakozwa kaka obetela biso mwa okoti pa Ferre na Jet Set mpe mwa betaka eloko ayaka kotika yo oya okota Jet Set. Na Jet Set nayembaka yakola nzembo moko boye, grand prêtre aboyaka ngo, ayebisi nga mpona luka nzembo moko ya baseri wana qui est derrière toi. Esengo etondakanga motema e kajude kolongo komisa ngai kizenge. Soki asimbi nga, nalengaka ndetini na ye. Mokongo na ye koma diembo oyo ngai nadiembelaka. Libumu na ye, soki nalalela yango bandoto pepe. Kajude kolo, esengo etondakanga motema ntango nabanzaka posa tui impression ya plaisir. Lelo nakomi na ngai concerné, otelisi nga miso ndeti moto amesana na ekolamba. Nakonika jolo tinini, lobi tozalaki oseka monamu osoje eminye epa na yo kuna. Soki bolingo esili ye, yanga bolingo eza nango nanu. Kaju stilo ate esali rature na feye papa na ngai, nanu nayoka te basilani yanga na yo. Moto akokota kotikala na soni po amemanga ebala santima elengi lokola ndobo nga misi nakangemi. Fongola ta mofinu kuna, yoka ntsunga, nazwa mwa appétit na déguste plat préféré. Plaisir nanga esi egonfle, invite nga na repas, nakolia nanga ntina ntongo, natoka ndeti moto azolia na lokoso. Enfin nazoyemba pa Ferre. Déjà nga na pouvoir niveau ya convaincre bafanatiques na biso déjà na single. Ezalaka album te, nazala convaincu na single, epesanga so courage continuer travailler plus. Nga nazolela, nga nazolela biloko ya nzoto na ngai. Nga nazolela jeje jeje ya vuwa, motema ezobeta, miso ezomona solo lemo na ngai. Opesi yango epa ya nani? Yaka to baluka na mabelelelelele, chéri, totanda liputa, tolalalalala. Orize ya kola, bolingo ekomelinga malere, Nzambe ekomelinga, bolingo ekomelinga shete, ekomelinga bolingo, ekomelinga bolingo, ekomelinga bolingo, ekomelinga jado fumwazlande, bolingo ekomelinga malere, Nzambe benga. Okonika bakoka. Michuro kotandanga na pavillon nini yango e okotandanga na pavillon nini yango imaole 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 o oh, mama okotandanga na pavillon nini yango e imaole imaole yoka bolingo ene ezoseka nga nalelaka yei ya kofiba nyoka eswaka te elelisaka kaka pasi na motema na moto oyo olingaka serge bula olingi oloba na ngano fabrice boluka natuni kesa boyo repondre soki oboyi na nzoto na nga bakolokota yango na lopitalo donc na baréalité na ba acte amour peut exister. Tous les vocals nanga okoki kobima lokola bétise, eza bétise. Donc c'est-à-dire eza na biloko mosusu toyembaka na nzembo, raison pour laquelle barime mpe ezalaka. Donc c'est-à-dire tona bastratégie na biso, moto akoqualifie bongo, mais eza bongo. Donc eza stratégie musicale, donc stratégie artistique. Donc moto avandi bo atali kino, ah, moto bilokwa papa lelo ekomi ya barabas sani papa liaka mera komopesa na mbanda moitango abimaka turekoma ya barabas. Sani papa liaka bamopesa na mbanda. Eza normal, eza normal. Sani papa liaka. Mais donc c'est-à-dire yo ondima mare, donc sani oliaka atielaka mosuni wana ya bien vraiment na ndunda. Olobaka te, ezalaka mama sani na ondima kilo sani. Talaka ata degré. Lelo combien d'années pas fait na kati ya jeune? Donc déjà 10 ans, tolanda 10 ans. Donc ngai mwana koyi na pesa. Biloko misato oyo okania na kati ya jeune? Bon, vraiment na avantage na carrière nanga déjà, ça c'est très important. À part ça, babien matériel kozwa yango mpo totika yango, donc nazwa yango et puis donc ça va. Lelo soki bazotanga parmi trois premiers d'orchestre eza grâce à ce nareconnaître patron na ngai à 100 mpo nazala lelo dirige ya grâce à Eloko moko osala fere ya mabe, ozala osenga pardon to osenga to na osenga te, ezalaka nini oyo mo ovanda mabe te, eloko nasala na carrière no, erreur ya carrière? Na erreur ya carrière na ngai, eloko mabe nasala makasi, namonaka kaka nde mpo nazwa nde baentourage ya mabe, parce que Ozwa to ozwaka? Nazwaka baentourage ya mabe oyo permetaka lelo tonga moko conscience, parce que nazalaka bonga moko. Donc et puis ezalaka na cause, bon, na cause yango etaki mwana mobali. Donc soki nazalaka na conseil ya bien, okaki koéduquer nga. Toyeba quand même problème ekokomelanga mpe na Ya makambo mosusu baloba yango ti wana makambo ya papa na bana na ye. Donc c'est-à-dire wana ya makambo ya orchestre ya ndako na biso. Donc kobukana te, kokosana te. Donc papa na ngai ata aza mabe ya ndenge nini, jamais na oyo oyebisa ata finga ngai, donc atangela ngai jamais. Donc kobukana te, jamais na oyo obima libana na bisango boye nyonso oyoka te papa na bango wana. Merci beaucoup pour la sincérité de Rizé Agola. Je vous dis déjà, si vous n'êtes pas encore abonné sur votre chaîne Top Africa News, je vous demande, je vous recommande de vous abonner. L'information sûre et fiable, c'est dans cette chaîne. Je dis merci beaucoup à Tetenda Imaboko Bank. Merci à toi. Je dis merci à L'avocat le plus beau, l'avocat le plus intelligent, l'avocat Gabriel. Yo kosambela Satana na kosa suka. Yo kosambela biso bato te. Bazelaka la balinga bakatuna Satana na lifelo asambeleli ye apesi mbote bisika asali. La femme la plus belle du monde, la Cléopâtre de la beauté africaine, Gloire Moko, la poudre à l'autorité morale, elle est le plus belle que la lumière. Bibi Cheoun, aux États-Unis, napesi mbote bisika ozali. Continuez toujours dans cette émission. Pour la première partie de l'émission. Et la deuxième partie de l'actualité. Lelo affaire succès mbongo ebele ebele na musique mpona rise artiste musicien ya malamu po aza na succès po aza grand chanteur, grand danseur, po aza na mpona artiste musicien minute qualité ya liboso artiste musicien mpe lwambo azaka grand chanteur grand artiste. Wana makambo wana ya mpe donc sadi nga na koyemba epuis napesi na message, guitare epesa message, guitare epesa message. Sadi nga na chanteur, so nayembi napesi na message. Nakoyemba sa guitare, me nayembi napesi moto message epuis na éduquer masse. Voilà. Mpo moto aza siko grand chanteur, esenga nini? Baconvaincre babeta Ferre, baconvaincre abeta Justin, bachanteur na Afrique nde mpe biso bana ye lelo tokoconfirme penepene na ye mise yango. Donc sadi esala. Eza nomona bachanteur na bagroupe nyonso, chanteur na kena bagénération ya bapatron na bino te, bapatron te, na respect bana bapatron, papa ya patron mosusu aka papa. Parce qu'on a bachanteur na bagroupe, ndomona ozobobandaka maboye ah te, très bon chanteur. Abana bagénération na bino so na kosungo mpe na ntengi nango orchestre, otengi otengi chanteur ya bien na Wenge Musica na ya chanteur ya bien. Ebele neti chanteur aconvaincre nga na génération na biso, premièrement eza Fabrigas. Te, biso nga na génération moko, biso ntango tobeti, biso to tobeti balekeleke. D'ailleurs biso biso toyemba na bamiel, miel de son. Oh, toyemba na bamiel de son. Nalobi nayebisi yo, nga na na génération moko yango yango omoni ke opréféra mingi so toyembaka mingi mingi, so tolekaka te, fo toyembaka, fo totanga, tosolamaka ma niveau par niveau. Tonga déjà na niveau ya génération na biso, c'est-à-dire Fabregas. Donc Wow. Trois convaincre yo mona bate les garçons chanteur. Orchestre otangeli na chanteur na chanteur moko asala na vocal oyo nga nayoka. Bon, non, nayebi te. En tout cas, Dieu me voit, nga nayoka chapeau to ekosala te. Orchestre otangeli nga, nga nayoka chanteur moko te vocal na ye mpo na ye. Amokili yango liboma e, le monde est fou, le monde est fou. Esika moto abwaki bilei, basusu balali nzala mingimingi, kaka moto andeboma moto moninga na motu. Just Dina, Just Dina. La quartier latin. Chanteur wa Afrique. Déjà nayebi akendaka. Nzambe na ngai ala kuna te butu wana, sentiment na ngai, sentiment na ngai. Pas héritier. Ah, yo ozalaka sincère, yo ozalaka mais sincère. Nga mama mpe na nga vérité na nga nde. Babi kuna baza école. Héritier Wata, place aza na biso. Na génération na orchestre na ye. Même non, chanteur. Soki olongoli Ferre Gola na chant Congo, après tozwa nani? Tolongo toya peut-être koyemba en général, tolongoli Ferre Gola ndenge fo chanteur moko bien. Tolongoli Ferre Gola. Pour le moment, c'est Jésus de Nuance. Kasi tolongoli. Chanteur d'Afrique. Tolongoli. Papa na Mathias, papa na Melina, papa na Campus. Tolongoli. Tolongola mpo nayebi kokotela na musique ya Congo. Est ce que oyebaka, oyebi ke oyebi question oyo déjà, oyebi ke ezali ya na jour chanteur oyo akomonana ye moko, ye meo. Donc nga naza mieux placé, mais Héritier Wata aza leader, place aza, napesi bango, mais naza mieux placé ya confirme te. C'est-à-dire patron nanga, place aza ye déjà. Patron na patron na yo. Question nanga eza claire. Napesi mbote na vie nanga Jado Makola. Lacoste. Bachanteur otangela mwana komona na mwa soni vraiment. Bagaulois, napesi mo bango tato place déjà, ozomona ke na bacapacité à l'épave vraiment na sentir na te. Donc nga amonani te, napesi bambote na vie nanga Jado. Dédicace oyo bana batikeli obligé, l'album Dynastie D, il fallait le 3 mais reporté suite à ma déjà tout ça. Bilan ya Dynastie 1, est-ce que Dynastie 1 eza réussite to échec? Bon, déjà partout, déjà ntango déjà annonce ya deuxième album ezopesama, donc esali bato bamozela soki bayoka deuxième album. Donc déjà pendant le temps, boss de boss, papa na Melina azalaki na ndeka, aza na, c'est-à-dire mwa promotion esalaki neti momesana kitoko, eleki très bien. Donc yo mo ozomona likolo frendenge partout na monde, épisorbi ekangi monde. Donc déjà premier volume déjà ebetaki bacarte rose, bamarathon, baifoniania, donc partout na baboîte soki otambola oyoka, c'est-à-dire elakisa déjà eloko epesaki. Na bilan ya motu, tozalaka na côté positif na côté négatif, tozalaka na bien na bomabe na ye. So olobi Dynastie ezali réussite, parce que moi échec, moi côté fo bobongisa na Dynastie eza côté. Bon, Dynastie 1 na Dynastie 2 esala na même esprit. Esprit eza na Dynastie. Yango ebimi liboso mosu. C'est-à-dire omoni ntango balobaka album deux, donc eza album volume 1 na volume 2, eza eloko moko batravaille. So kaka no ntango soki volume 2 batravaille mosusu esili te, fo bacontinue batravaille. Et puis ntango volume ezokoka temps, ntango ezosila, bango babwaki deuxième. Donc ezala eloko moko, mais na différence te, parce que artiste ntango atravaille album asali premier volume, deuxième volume, azwaka déjà te en réfléchir tous les banzembo nyonso oyo ayemba. Donc so eza sa chanson, otravaille déjà sa chanson, pa asali programme na ye ya deuxième volume na premier volume. So eza kaka volume no, volume moko eza na sept chansons, en déjà liboso sept chansons wana déjà démarche. Bon, eza même esprit. Donc ça dit sans ça que eza banzembo mosusu oyo boyoki te na premier oyo na deuxième volume, différence. Bila kikupa badete eza ya bolongo yango. Wana eza mama baanimateur na mama baporte parole, parce que biso toza na chambre studio. Mais je pense que biso tona baanimateur na bien généralement tozosala mpe koyoka. JDT po ayemba, koyemba machin. Wana na confirme te, parce que biso toza na bato ya bino na studio. D'ailleurs nayebi nzembo moko na nzembo c'était ya machine te, nasali vocal, nayebi, donc nayebi na nzembo. Jackson du genre la puce à l'oreille. Osilika mabe, osilika fort. Donc c'est-à-dire bafanatique ya Ferre, deuxième volume. Azalaki awa seko wanga vraiment libela, azalaki awa seko wanga vraiment libela. Lelo botima papu vraiment yokimela yo Herve Mokwasele, yokanga nazolela tini lomboto, yoka ye azolela mama ye, mama ye. Donc elo modo ya makasi. Stade de Martyr kani oyo. Mpona Stade de Martyr, il faut plein musique ya bien, tobina makasi tono. Tobetanga ya kala. Moni Stade de Martyr wana ya tobetango ntongo. Bino na bobeti bobeta ni oyo. Tobeta yango kolanda te. Stade de Martyr ya tobeta yango. Te Wera moto abeta yango. Na biso niveau ya musique ekobeta wana ba Gaulois bazozela leader na bango Ferre Gola na voix mélancolique. La voix digitale. Te biso toyemba te, tosala plein toyemba. Donc ça dit tobeta vraiment, donc Wenge, donc chet ayembaka na bana na ye, donc so ayembi atali boye ya bola aza na kuaki te. Toye toye mpo toleka te, toye mpe tobakisa te mpo tosala mpe piaka te, mais grâce à le pape na bagaulois tout soutien na bino, donc aza sista. Petit quoi, tout le monde déjà mis petit, nous avons la tête. Stade de Martyr nyonso ebeta, meilleur Stade de Martyr tellement que deux Stade de Martyr ya bien na bande banda po affaire no abeti te. Deux Stade de Martyr kotya mpe litabisi misato esala biso. Natikala kotala sur le banda banda bastade, baartiste tout babeti bamartyr, natikala kotala stade moko te. Natala na yo otane na retard montage. Kasi ata montage ya omona misato ya bien, misato ya bien shosho bwa émission. Nayebi kotala bamontage, mais bino mo boyebi baartiste oyo basala bapiaka. Oyebi bien. Donc c'est-à-dire biso toyeba biloko te. Koko wana oyo naso le roi de wana déjà Ferre Gola sélection. Bon, Stade de Martyr, Stade de Martyr ya Kofi vraiment na banda vraiment totenir 40. Esalaka mpiaka. Nalanda, natikala kolanda. Le 25 décembre. Natikala kolanda. Alasalaka mpiaka. Natikala mpe kolanda te. Donc Stade de Martyr wana nalandi eza ya Werrason, le roi de la forêt. Nalandi concert ya Stade de Martyr ya Kofi Olomide oyo na kolanda na kotala mpe ntonga mona oyemba, ezalaki nasepelisa bafanatique na biso bagaulois oyo ya biso moko. Eza na plaisir moko na vie nanga mobimba, donc nayebi te. Donc naosenga bagaulois tout boya kosoutenir nga vraiment, boyaka bavocal ya bien, bavocal na bino wana vraiment bolingaka mingi. Donc tobana bino mona Christine Gankoso. Donc c'est-à-dire omoni nga na banda kobeta bavocal kala lekeleke te, donc naye mouvement na banda déjà na bon mariage. Bagaulois bayebi, bagaulois bayebi histoire ya Rise ya Gola. Ntango aye mouvement abanda na nga nazolela te. Donc bon mariage malgré bima te, donc c'est-à-dire nayemba vocal wana déjà ekangaka na Brazzaville mpe nde toyebeti lekeleke nayo conforme. Bana opose question suka, tiki yo obwaki bato koyembi ndenge olingi po mikolo ekomi chanteur koloba mingi te, yemba ana odésannonce. Oyemba oyemba fort, surtout papa oyemba nga fo bobenganga soko pardon na kati ya maloba te. Nazo annonce bajournaliste tout, soki omoni chanteur moko nga na mwa lepatre, donc c'est-à-dire mwana lion aza lion, mwana lion aza lion, nga na Rise ya Gola, tel père tel fils. Donc nabanga moninga chanteur, donc c'est-à-dire soki te nga nakopiaka, nakopiaka patron na ngai. Merci aux chers internautes, chers abonnés de Top Africa News Télévision. Là, je suis vraiment arrivé à la fin de cette émission. C'était Dan Mosengo à la présentation, Rizia Bola était l'invité derrière la caméra. Je suis le king de la réalisation, Juan Maël Messi, le ballon d'or, le mondialiste, le technicien. Je dis merci à lui. Je vous demande de vous abonner vraiment massivement. Ne partez pas encore. La toute dernière question, après Boyo, Kapé Rizia Bola, question dans la tanga trois albums, tanga meilleur album na album ya misato: Balle de match, Légende na Formule 6. Balle de match. Ah, balle de match. Eloko yango bato toyemi. Donc napesi mbote na vie na nga Jado Fumasland, mon vieux Jado Fumasland, Fumasland, mon vieux Jado Mapola Fumasland. Napesi bambote na vie na nga Gigal Fikipo, le millionnaire e ya Paul Fikipo. Donc napesi yo bambote trop. Napesi bambote na master na nga Joel Mu, Joel Muyadior, garçon du moment, Raphaël Mayombe, Carlo Pignatelli, garçon capable. Napesi bambote na vie na nga, napesi bambote na bato na nga Rise ya Gola. Donc bambote na plaisir à tout. Fongola na motema jadil ekota na kota kuna e po basantima loveno. Eleki pula kotumba leteta bebe, eleki pula kotumba na boye. Sur d'accord, je m'envole, vraiment aujourd'hui. Voleur du lit, après tant dit, rebobine les souvenirs. Immortel d'amour, fais-moi revivre. Dis amour, les têtes, je t'en prie. Justine dose, ekobikisa moninga. Bébé à moi, mon amour chéri. Tu m'as promis, aujourd'hui je mangeais. Lelo nakolia bolingo no. Tala ndenge nakufi nanga nzala. Nakomi oluka kobeta na Chelsea. You know sometimes I lose my mind oh. Ojojo ni crazy you heart so kandongo. Mami wana.